moyo, c'est la vie. Peut-être que les gens ne comprennent pas. Moyo, c'est la vie. Amen. Hein? Là où nous sommes, c'est l'endroit de la vie. Et si on voit bien ici, pour arriver à l'IS1, il y a de l'eau, il y a des cours d'eau ici. Amen. Hein? C'est symbolique. Donc, tout le moyo, c'est la continuité. Amen. Hein? Tout se passe par la lumière. Et quand on nous dit, garde ta lampe allumée, c'est-à-dire, nous devons être prêts à tout moment. À chaque instant, par lampe, je sous-entends la parole de Dieu. Par lampe, je sous-entends la pratique de la parole de Dieu. Par lampe, je sous-entends, oh papa, mais cette lumière sera toujours allumée. Pareil aussi ici à toi, Moyo, physiquement nous voyons la bougie allumée, c'est le symbolisme de la lumière. Et faisons ça partie aussi dans nos maisons. À chaque fois nous vivons que cette lumière soit notre partage. Et le Saint-Esprit nous aide à pratiquer la parole de Dieu. Et la parole de Dieu, quand elle est mise en pratique, ça va de soi. La lumière dont je parle ici, la lumière de Jésus-Christ de Nazareth, la lumière du Saint-Esprit, la lumière qui change les choses. La lumière, si nous vivons à cette lumière, nous n'aurons même pas à le dire, ce sont nos entourages, notre entourage qui dira que oui, la lumière, vraiment celui-là, andimez-la. Parce que la lumière, c'est Jésus-Christ. La lumière, c'est la parole. La lumière, c'est Dieu lui-même. Dieu n'a pas la lumière, mais Dieu est la lumière. Je suis la lumière du monde. Nzambe komikitsa ezalaka elembo ya kopambolama nzambe alimbisa na koloba na biso na koyoka na kokanisa nyonso tolobi oyo epesi nzambe lokumu te tata tanga yango te bobe esengo oyo alaki kati mokolo ya sabata oyo eza mokolo ya lipamboli biso totosi yango tina nini toye lisusu kati na ndako na ye mpe oyo tokosala ezala bobele mpona lokumu ya tata nzambe amen. Tosengi bambangi asema nkobalimisa biso na komba tata mwana pe tata molimo santo tosengi bala zomi biso baso na motema moko tata nzambe kosimasia tata molimo santo toyebi kozongisa matondi na mboka bino basato ya bule po ete mokoma lelo eza mokolo ya lipamboli sabata epesamela uta ete osalaki mokili olobaki ete motoma mobimbo opesi biso tosala oyo ya mokili nde ya sabata ya sambo ezali ete mokolo ya kobulisa obulisaki yango nzambe mpe oyebaki komona ete nyonso osalaki ezalaki malamu kasi tata biso bana na yo toye lisusu kati na esika lelo koteka te kosomba te toye mpo ete liloba na yo ekopesamelaka kati na ndako na yo mpe tata matami na biso ntango onyataka na esika oyo ezalaka mpona lipamboli totie mabongo na se komikitisa na mai nyonso tolobi tokanisi tosali oyo mingi epesi yo lokumu te nzambe elimbisa biso tozalaka na bato na se ya ntango nyonso tolobaka oyo nyonso ya malamu tokosalaka te ya mabende yango tokosalaka po ete tozali kaka bato na mokili bato na mosuni kasi akosengaka nguya molimo santo po yango nde mutu ekokokiselaka biso nyonso nde olobi ete nyonso epesameli kasi nyonso eza na ntina te etongi tozwa oyo eza na ntina mpo na yo yango ekozala malamu totiki yanga lelo maboko na yo tobandi koyanga na biso tata yo ozala na biso lisanga lokola mokumbi mpe nyonso ekoleka na mateya masakoli banzembo tokoyembela mabondeli ekosengama kaye na bino kuna basantu efungwama boyeba kokoma mai nyonso oyo toya nango mposa totiki nyonso na ebandeli mpe kosukisa bana bato baza na banzela koya kamba bango lisanga po te tosangana po tokumisa yo lisusu ekozala malamu toloba nini na mangoma mpe efungwamaki utatongo mpona koyeba kumisa yo na solo mpe na molimo yo ozala besinga moko esengo ekozala ete tokoti ndenge toyeli na pasi na biso na mikakatano kasi tokobima bongo te po ete nguya molimo santo koya po ete eyeba kolongola nyonso oyo ezotungisa bomoi na biso mpe milimo na biso présence na yo tata tosengi kobanda lelo kobanda lobi mpe biloko nyonso okombo misato abu tosengaka ntango nyonso ya tata mpe ya mwana mpe ya tata molimo santo amen amen
Amen. Maton. Alléluia. Tout est limité au coup Nzambe pour même pendant 10 minutes. Kolo Yesu Mesia, yo jai mobikisi, yo monaki pasi pwete, tobikisama to monakembo, Mungu nyatelemeli biso pwete, bundisa biso bana, tina kombo na yo tokolonga. Bolingo na yo tosengi okolo, limbisa biso koezangi biso tosenga na mabondeli tokozwa.
mobali na mabunga papa limbisa biso bayo po ete tosala mosala na yo kino suka. Tobondeli nasengi na kombo ya tata pe ya mwana pe limo santo. Papa toyesu kopesa merci po toza nzambe malamu, nzambe na boyenge bene, nzambe na Israeli papa. Nangonga o Yesu Masia papa topesa osuni. Bobele kaka merci o tosenga katango nyonso papa. Yesu Masia azwa na lokumu papa ozwa kembo masanjoli. Ezonga ka na mboka na lola papa. Oyo batelaki biso papa. Oyo pesaki biso suba pema ofele, santo ofele papa. Ozo bata biso buta butu papa otolalaki nzambe. Mingi bakomi kati ya mokolo lolo te papa. Mingi bakufina basa pongi kasi nzambe yo lingi biso mingi papa pe na bolingo na yo nzamba lola pe na ngolu na yo yango mwisi biso kati na mokolo na lelo papa yango topesa o merci ozo bata biso tango nyonso tu papa oyo komisi biso kati na mokolo na lelo pe na mois de août oyo papa yango topesa kaka merci nzamba lola uta semaine papa ebandaki uta lundi pe papa lelo tokomi dimanche papa yo batelaki biso tango nyonso tokendaki misala papa totambolaki papa tokotaki pa magasin kasi nzambe ozalaki na biso elongo obatelaki biso papa na bana na biso papa na mabota na biso papa yango na ngongo topesa kaka merci papa zwa na oka lokumu papa ezonga na mboka na lola Jehova Jireh Jehova Nisi papa na ngonga o Yesu Masia papa afuka misusu liboso na yo papa naza mwasa masumu papa nzamba lola papa limbisa mabe na nga nyonso oyo nalobaki papa oyo natalaki papa oyo nalulaki nzambe oyo nabisaki na monoko na nga papa ezalaki nzambe ezala kati na biso papa nzambe ba ange Gabriel na yo nzambe papa bazinga esiko papa nzambe alola papa nzambe sunga biso yokela biso mawa yoza nzambe oyo kosaka te oyo saka na ndenge ebele papa na bele na ngonga oyo ya kosala kitosala mimonisa na yo papa na toya moyo po tozali nzambe na bolingo natiki nyonso kati maboko na yo nakomba bino basantu tata mwana pe limo santu. Omuntu wa moyo tukulombe nzawisalo kulumuka omuntu wa moyo tukulombe nzawiza papa kulumuka evalongo tulombele mama oso nonza wizado kulumuka evalongo tulombele mumakanda maoso mumitima maoso nonza wizado Satabule tata mwana musumpe molimo santo tata nazongisi matondo na mboka naso na tonga lelo obateli biso butu esiko leka papa tozaki bawei bakufi tomiyeba ekozwa contrôle na bomoi na biso te papa tongo etani opesi susu bomoi opesi kimia papa yawe tokomela kati na tonga na yo mpona kosanjwa komono papa na makasi na biso te na bolingo na yo papa tala libotano esili kosangana so mokolo lelo papa mpona kokumisa okotatola bonene na yo papa napondami mpona senga ngwa na molimo santo mokolo lelo papa limbisa mabunga na ngai limbisaka na nyonso akokeseni papa na nyonso ntango biso tokomiyeba te mabe tokosalaka papa tokoloba tokomona tokokanisa papa ngongo papa opetola ngai pamba te libonde na ngai ekoma na mboka na yo na ntina kosenga ngwa na molimo santo tata tala biso bana bato tobongami mpona toya kokutana na yo mokolo lelo pamba te eza mokolo na yo ya monene mokolo na lokumu mokolo kasi tomikoki te sans présence na yo kolo tokokokela komoko te sans présence na yo tokozala bomoko na yo te papa tokozala na libanda na yo yango papa kokisela biso na ngonga oyo okitisa biso ngwana molimo santo
ayeba kotambusa biso tout na kilt na biso, atambusa biso pe koya pe kozonga na biso pe na mabota na biso, atambusa pe kobatela mabota na mabota epai na epai oyo baza na bosenga na yo, atambusa pe mokili mobimba na oyo papa baza kotatola bonene na yo, atambusa pe bongo na moko papa oyo babeli mitango nyonso na présence na yo, atambusa pe bekuke nyonso papa na mokili mobimba oyo oyo bakotambola na kati na so pe na molimo ya biso pe bana to mo papa ndongo oyo totaleli yo pamba te misala no ya bule papa eza ya yo oyebi lolengo osalaka biso tokolanda okabe na kati na aveuglement papa tokolanda na kati na bozoba na biso papa monisama no papa soki yo monisami te eloko moko ekosala kati na biso ezali te mona no papa sano osala mpona lelo mpe na venir lingomba oyo lolengo oza kolaka papa mona no papa akokisa no mikano no kokokangisa na esika oyo pamba te mai na bomoi oyo tomelaka mpona moko na ndako na yo papa yango esalaka biso kimia epesaka biso libie bomolaka mingi ya moyingisata kati na biso echangeaka bavi na biso papa epesaka kimia na bomoi papa totaleli yo sano ya minene papa na nzela na matatoli na nzela na mateya na nzela na nyonso baministère nyonso ezosalama na esika oyo papa pamba te kaka na nzela na molimo santo soki oyo osali te papa motu akosala azali te yango tobeleli yo na ngonga oyo kitano papa ozwa no place kati na biso fulisa baange no papa bakompane biso pamba te sans présence na yo eloko moko te papa tozala lokola tono kotia makele ntango nyonso te nyonso oyo ekosala na esika oyo papa totiki maboko na yo ozala na mokumbi mpe mobateli monene nyonso papa na présence na yo natiki twa moi oyo nyonso koleka na mokolo ya lelo papa na nyonso ekoleka kati na bitumba ya butu mpe na moi na nyonso papa na milakolo mabe oyo bato baza kotelemela papa butu mpe moi papa oyo esila komonaka yango moto nyonso akotelemela twa moi papa ezotelemela biso te akotelemela twa moi ezotelemela misano papa kasi atelemelaka nde yo otemelaka biso te papa tomitiki na baprésence na yo ozala barage ntango na bomoi na moko na esika oyo kokota na biso yaka na kimia mpe kobima ezaka na kimia ntango nyonso topamboli présence na yo na kati na komisa tabule tata mwana mosu mpe molimo santo amen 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 matondi. Alléluia. Amen. Tokomi na ngomba ya midi oyo ezalaka toujours recommandé mpona biso bana molimo kosenga libondeli ya kimia kati na mokili yango na libondeli ya kimia moto ya liboso papa Adam ya mibale mama apasa ya misato papa Paul bosengeli biso kimia mpenza na mangomba na mabuta kimia mpenza na mokili oyo nzambe asala mpe na bato na ye amen. Ompoluza mokili ya pasizi tuzongidili ya kuvamela muzingo kyame enzilangi onzambi tumbanga enzambiame sefukamene pasizame yezo undolokele mumambimamo efumu yasikila munzwaku yavelela undolokele mumambimamo efumu yasikila munzwaku yavelela. Nasengi na kombo ya tata pe ya mwana pe molimo santo nzambe yalola na ye epai na yo tata yo lobi esika mibale misato basangai na kombo na yo oza kati na bango oza na kati na biso bato ya moyo na ngonga oyo tobondelaki kuna na kilongo kino mpe awa tozokokoba na culte na biso ya mokolo mingo yawe ngai nani moto pamba na miso na yo nkolo na ekosenga mpona kimia yobi na biso na mikanda misato on donne que ce qu'on a soki ngai moko kimia ezali te na kopesa kimia ndenge nini me awa nazosenga kimia oyo ezali yo moko oza kimia. Père, tu es la paix. Tu n'as pas la paix, mais tu es la paix.
Kimia oza na ngote kasi oza kimia. Yango tozoko bonda na yo, tozoko senga na yo, yo nde kimia na kati ya to ya moyo. Faut tosenga kimia na mokili, esenge tosenga biso kimia, esika yo sangisi biso, esika yo lobi lobiko na biso, esika yo lobi ezali oyo passe biso tofandi, place tokozwa kopi lobiko na biso ezali. Milimo ndenge na ndenge ebika pe kobika lisusu na esika oyo. Kolo kimia tozoko senga na to ya moyo. Kimia na basali na nyonso. Kimia na biso nyonso, mutu nyonso kotia bitambi na esika oyo. Kimia na yo nkolo. Po ya moto senga kimia na mikili misusu. Parce que kimia ezali awa te bololenge kanto ko senga kimia bisika mususu. Yo moko tata Molimo Santo. Yo moko papa Simoki Mbangu, Molimo Santo kita opesa kimia wana. Kimia yo lobi yango ba fruit de l'esprit Galates 5:22. Kimia wana tozana posa ba bilembo wana, la paix. La vraie paix. Paix oyo organisme international te yango te. Poto moni eza ya lokuta. Biso na posa ya kimia yo moko pasi Simoki Mbangu. Tia kimia na to ya moyo. Tia kimia kati na biso. Pe na mikili nyonso na 5 continents ndenge yo moko kela. Meto lingili boso kimia o esika. Yango tozoko senga mikolo nyonso. Pona kimia manso tokosala ekoleka malamu soki kimia ezali. Place kimia ezali te misala ekosala te. Mais yo bila biso to za eliki ete misala ekosala ma ya tozoko senga kimia na ona motema ya moko na moko. Pe kimia abisika tozwami. Ba ngomba nyonso bisika nyonso. On te prie en esprit et en vérité. Bisika nyonso Molimo Santo. Yo boko pasi ngomba lobi bana na yo ali banda baza ebele bayike. Moyindo motane mo poso ndenge na ndenge. Bamisusu baza koyeba, bamisusu baza koyeba te. Bamisusu baza kela nkamba siko comme ko lutato la yango. Toza ko ndima solo te oza kimia. Tia kimia na mitema na biso na to ya moyo. Tia kimia papa to bondeli yo. Yo moko yaka kate mitema na biso. Na sengi bongo na kwa tata, pe ya mwana, pe Molimo Santo. Nzambe tata la biso, ndenge mokili mojali kotambola, makambo mabe maleki biso, solo yango nde pasi mayeli biso. Nzambe tata biso solo ndenge mokili mojali kotambola, makambo mabe maleki biso yawe yango nde pasi mayeli biso. Kokufa jala pe vitomba hawatuzangi koyeba yo solo yango nde pasi mayeli biso. Hawatuzangi koyeba yo solo yango nde pasi mayeli biso. Kokufa maladi zala pe bitumba hawatuzangi koyeba yo solo yango nde pasi mayeli biso. Hawatuzangi koyeba yo ntumwa yango nde pasi mayeli biso. Prions au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Seigneur Jésus mon Dieu, pardonne le péché, Seigneur Jésus mon Dieu. Purifie-moi, mon Dieu, mon roi, Père éternel, mon Dieu, que je sois blanc comme neige devant ta face, mon Dieu, mon roi. Père éternel, mon Dieu, Papa, il est le temps de la prière de la paix, Seigneur Jésus, mon Dieu. Nous demandons la paix, Seigneur Jésus, mon Dieu, en toi, mon Nous demandons ta présence, ta paix, Seigneur Jésus, mon Dieu.
Regarde tout un chacun, Seigneur Jésus, mon Dieu. Chacun, Père éternel, mon Dieu, Papa, a des soucis. Nous n'avons pas la paix, Seigneur Jésus, mon Dieu. Il n'y a pas la paix entre les enfants et les parents, Seigneur Jésus, mon Dieu. Il n'y a pas la paix dans le couple, Seigneur Jésus, mon Dieu. Père éternel, mon Dieu, Papa. Là où il y a la division, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa, nous demandons ton amour, ta présence, Seigneur Jésus, mon Dieu. Père éternel, regarde nos pays, Seigneur Jésus, mon Dieu. Que ce soit Congo, Brazzaville, Congo, Kinshasa, Congo, Angola, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa. Nous n'avons pas la paix, Seigneur Jésus, mon Dieu, Père éternel. Nous demandons ta présence, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa, en Afrique. Nous demandons ta paix, Seigneur Jésus, mon Dieu, ta présence en Afrique, Seigneur Jésus, mon Dieu. Regarde comment tes enfants souffrent, Père éternel, mon Dieu. Même pour manger, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa. Tes enfants n'arrivent même pas à manger, Seigneur Jésus, mon Dieu. Comment, Père éternel, ils peuvent avoir la paix, Seigneur Jésus, mon Dieu? Papa, nous demandons ta présence. Regarde, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa. Les pays qui sont en guerre, Père éternel, mon Dieu, Papa. Père éternel, mon Dieu, Papa. Les guerres où tes enfants sont en train de mourir, Seigneur Jésus, mon Dieu. Que l'être humain, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa, tu son prochain, Seigneur Jésus, mon Dieu, Père. Ta paix, Seigneur Jésus, mon Dieu. La paix, Seigneur Jésus, mon Dieu. Que l'être humain, Seigneur, ne donne pas, Seigneur Jésus, mon Dieu. Ta paix, Seigneur Jésus, mon Dieu, Père éternel, mon Dieu, Papa, dans les hôpitaux, Seigneur Jésus, mon Dieu. Tes enfants, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa, ne savent plus à quel sens vous voyez, Seigneur Jésus, mon Dieu, Père éternel. Oh mon Dieu, mon roi. Toi, mon Père éternel, mon Dieu, Papa. Tu connais les problèmes de tout un chacun. Tu connais les situations de tout un chacun, Père éternel, mon Dieu, Papa. Quand tes enfants ont des soucis, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa. Comment, Seigneur, je peux avoir la paix, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa. Nous demandons la présence, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa. Dans nos maisons, Seigneur Jésus, mon Dieu. Ta présence, mon Dieu, mon roi. Ta présence, Seigneur Jésus, mon Dieu, Papa. Ta paix, Seigneur Jésus, mon Dieu. Merci, mon Dieu, mon roi. Merci, Papa, c'est moi qui m'aime. Merci, Père éternel, mon Dieu. Ainsi que je prie au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Biso basumoki papa tosengi oengi masumu ya biso kolokotala te tala pasi tozali konyokwa maosi papa tosengi kolongola biso na pasi oyo talampasi tozali konyokwa maose papa tosengi yo olongola biso na pasi oyo o papa ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya bayindo na nyasala papa koya elaka oyo sengaki etungami papa pambola biso papa ndakoya elaka oyo sengaki etungami papa pambola biso okimangu ndenge nini opambolaka libota ya mindele bongo libota oyo ya liese nani asala papa nakoya elaka oyo sengaki etungami papa pambola biso oh papa nakoya elaka oyo sengaki etungami imango pambola bana tosambeli na kombo ya bino misato tata mwana pe tata mosungi molimo santo tata nzambe yesu kristu molimo santo papa simoni kimbango merci lisusu tokosenga merci yo bateli moko na biso butu mobimba
yo la musi biso na mokolo na yo lomingo oto sanzola yo tala bana yo baina mikumba na bango nyonso na se makolo na yo moko na biso oyo tokoti lelo awa na kati na ndako na yo tata toza na mikumba papa tosenga nano kimia na mitema na mosuni mpe na molimo tozali na kimia te kobanda biso basali ya mbanza ya lieu saint kolo yobi bambonge boni eleki na kati na esika oyo kaka ya mabe eza koyela biso toza lisusu na kimia te ya kosala misala na yo papa tosengi nde kimia na biso basali na mabota na biso na bana na biso tosengi kimia tata toza lisusu na kimia na molimo te na mosuni te papa ya kozongisa kimia na biso na esprit corps pe âme na biso papa tosengi kimia libondele ya lelo yo yebi moko na moko tokosenga mpona kimia papa ya kotia kimia na lisanga oyo yo yebi bilembo nyonso yo osangisaki biso mpona misala na yo papa likambo moko kaka tozosenga kimia na kati na esika oyo tata limbisa soki tosalaki mabe papa nde tokosenga kimia na mabota na biso na bana na biso na lingomba na biso nyonso papa na basali na biso nyonso tata ya kotia kimia penza papa tokosenga kimia po ezosala ngai pasi papa mpo nazotala ndenge makambo eza koyela biso papa mokili mobimba toza lisusu na kimia te kobanda na France na Europe mobimba kimia te tala baguerre partout koloba te kutu na mboka na biso bambula boni kolo oyo peuple congolais papa toza na kimia te ezala biso basali ezala kati na mboka oyo toye papa toza na kimia te bana na biso kolo yawe baza na kimia te moyinya ye kokota na kati na mabota na mabala na nyonso papa kimia ezali te tata nzambe toyosenga nde kimia papa partout na mokili mobimba mokili ebebi moyina ye mpe aye mpenza abebisa so tosimbi na liputa na te molimo sana papa simoli kimbango ezali pasi ya kotia kimia na kati na biso na lieu saint na basali nyonso na mabota na biso tokosengaka kimia kende kotia mpe kimia na bopito tala bamaladi tala bamalade bamosusu bazangi mbongo ya kokende na hôpital papa kende kotia kimia loboko na ngwi eza na kati na bamaladi nyonso kolo na bamaladi nyonso mpe bamosusu bandeko bakoti lelo ya kolo pasi eza na nzoto kitia batonga mpe bakisi ya kotia kimia na banzoto ya baye nyonso na mokili tata tosengi kimia bagere esila papa bagere esila na bakontinent nyonso papa ta na afrique moyina ye lisusu papa po ete apanza biso bana na yo ya baba africain kolo mondele papa na makanisi na mabe papa aye kotia lisusu virus ya bituma na kati na mboka na biso tata pengwisa yango pengwisa tosengi kimia na 5 continent tala baumbuno basengi na sengi kolo ya weza ibondeli moko ya kimia kobanda pe kosilisa culte na biso yela biso kimia masakoli mateya nyonso ekoleka papa eza na contrôle na yo oyo ezangi papa bakisela biso soki ezangi papa yo kokisela biso na kombo ya bino misala tata mwana mpe tata mosungi molimo santo amen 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 nzambe tozwi bamikanda na biso esantu babible na biso papa da kotangela biso mokanda na pisome mpe mibeko zomi na livre ya esode amen liboso na nzembo ya dawidi nzela zomi na mitano psaume 15 tokotanga na lopoto mpe totangi mpe so na lingala ndenge meseno amen ô éternel qui séjournera dans ta tente qui demeurera sur ta montagne sainte c'est lui qui marche dans l'intégrité qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain celui qui est méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte pas point s'il fait un serment à son préjudice, il n'exige point l'intérêt de son argent, et il n'accepte point de don contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancelle jamais. Amen. Hein?
Yawe nani akoumela kati na ema na yo? Nani akofanda na ngomba na yo ya bule? Yeoyo akotambolaka sembo pe akobilaka boyenge bene. Pe akolobaka solo kati na motema na ye. Yeoyo ajali kotonga na lolemo, azali kotonga na lolemo na yete. To kosalela moninga na ye mabete. To kobebisa lokumu na mojaleni na yete. Akotiola ye oyo amonani lokola mosopi na mibeko. Akokumisa bango ba oyo bakotosaka Yawe. Soko akati ndai akobongola yango te ata apesi ye mpasi. Akodefisa mosolo na ye mpo na kozwa litomba te. Akokamata likabo mpo na kokweisa bato boyenge bene te. Ye oyo akosalaka bongo libela akokweya te. Amen. Nzambe alobaki maloba oyo yonso ete ngai najali Yawe Nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokili na Ejipito na ndako na bowombo. Okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Okosala ekeko mpo na yo te soko elilingi na eloko na lola na likolo te na mokili na nse te to na mai na nse na mokili te. Okogumbamela yango te to okosalela yango te po ete ngai Yawe Nzambe na yo nazali Nzambe na jwa na kobatela mpe na kokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato mpe na minei na baoyo bakoyinaka ngai. Nde nakomimonisa boboto na bato nkoto na nkoto baoyo bakolingaka ngai mpe bakotosaka mibeko na ngai. Okotanga kombo ya Yawe Nzambe na yo pamba te po ete Yawe akolongisa te oyo atangi nkombo na ye mpamba. Kanisa mokolo na sabata ete obulisa yango. Okosala mosala mikolo motoba pe okosilisa mosala na yo yonso. Nde mokolo na sambo ejali sabata epai na Yawe Nzambe na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko mokete yo te pe mwana na mobali na yo te pe mwana mwasi na yo te pe moombo mobali na yo te pe moombo mwasi na yo te pe bibwele na yo te pe mopaya na lopango na yo te. Po likolo mpe mokili mpe mai monene mpe biloko yonso kati na yango pe epemaki na mokolo na sambo. Yango wana Yawe apambolaki sabata pe abulisaki yango. Kumisa tata na yo pe mama na yo ete mikolo na yo bijala mingi na mokili oyo Yawe Nzambe na yo apesi yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matatoli na lokuta na ntina mojalani na yo te. Okolula ndako na mojalani na yo te, okolula mwasi na mojalani na yo te, soko moombo mobali na ye te, soko moombo mwasi na ye te, soko ngombe mobali na ye te, soko mpunda na ye te, soko eloko nini ezali na mojalani na yo te. Amen. Mwana Nzambi osinga kwiza muna sola liwa oso Yoda matolike kwizira Omosebi oleka ekuti oyo Iyabelela tusinga kwenda Oyo singa kutumbira Akondolo silu yekita
na mbongo tokobondela mpona bato Ange ilombanga fwekenda enzambyambyame kundyambulako tutu fwekenda enzambyambyame ukundyambulako dilana kwange ilombanga kwange ilombanga utu fwekenda enzambyambyame ukunyambulako utu fwekenda enzambyambyame ukundyambulako. tobondeli nasengi na kombo ya tata mpe ya mwana mpe tata mosungi molimo mosantu nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo mosantu kolo na bolingo papa nalola natondi yo lisusu na ngonga oyo kozongisa matondi na mboka na yo koloba kaka merci merci ozali malamu nzambe obateli biso uta ntongo kino ngonga oyo tika te nkembo mpe lokumu ezonga kaka epai na yo nila koloba papa ya solo na ngongo tolei kosenga mpona bato ya bokono bao bakangami na mpasi mbula na mbula mikolo na mikolo nkolo bao bakangami papa na kolela mbula na mbula papa ngai nani mpo te nasenga libondeli wana papa nazali mwasi na masumu oyo natondisami na bokeseni liboso na yo nzambe natondisami na koyimayima na koloba na kokanisa na koyoka na komona mpe na kosimba na koniata na baakte nazopoze nzambe ezosepelisa yo te nkolo yango la ngongo na ye kaka epai na yo mokokisi mpe mobateli mobikisi koloba kaka pardon nkolo limbisa ngai na nyonso nasali to nasalaki epesi yo lokumu te nkolo la ngonga oyo papa wana yo kopetolanga na makila na yo yesu kosokolanga na koma pembe lokola litanga na mbula wana nakobelelo nzambe yo oyoka libondeli na ngai papa na nini nakotalisa yo bopito nini bacentre médicaux nini bakliniki nini papa badispensaire nini papa na bandako nini yo kokota na ngongo oyo omona bana no bazolela bakangami na bampasi ntango molai papa moko na moko papa azobelela kaka yo nzambe papa mona bana na yo nkolo bao bazali basali mpe bandimi na yo nkolo kobanda na nouveau ne ya ngonga oyo kino la personne âgée na maison de retraite nzambe bazolela pasi oke na service ya pédiatrie papa bana na baoxygène na babonbone bana na basoins intensifs kolo na ngai okokenda service ya gynécologie papa basi na baopération ya bamiombe ya bakiste ya bavibrone papa kobota na césarienne kolo papa service nini na kotalisa yo na bato ya mino papa azala dentiste na bango na bato ya cancer papa azala cancérologue na bango na bato ya diabète papa azala diabétologue na bango nkolo na bato ya mitu azala neurologue nkolo na bato ya makolo azala podologue na bango nzambe papa tobeleli yo kaka azala médecin interniste na nyonso nkolo na bopito nyonso papa ya mokili totiki yo nzambe yo ozali médecin par excellence kota na baservice nyonso nkolo na baurgence papa omona bana no bakangami na mpasi jour et nuit papa bazolela baminganga bazosala badiagnostique ya ndenge na ndenge bakotinda papa baexamen papa ya ndenge na ndenge papa barésultat eza toujours positive kolo maladie ezomonana te satana aloni ya mabe kasi nzambe oyo derasinaka oyo satana aloni na nzoto ya bato nkolo totiki bana bato na maboko na yo papa totiki mpe bamédecin oyo opesi mayele papa ya solo latia bango mayele ya molimo mosantu yo nzambe okokokisa na molimo bango baya bakokisa na mosuni kolongola mpasi oyo nyonso ya molili papa elongwa na ngonga oyo kende mpe na baprison tala bacoupable mpe bainnocent papa
tozobelela yo papa kende kata peine ya bana na yo mokonzi yo moko zala justice yo moko sala justice na bango nkolo zala avocat ya solo mpe zala procureur na bango nkolo papa tobeleli yo na nyonso mona bana no papa mona bana no bao bazolela na ngonga oyo bazotuna kaka nzambe ozali wapi nzambe ozomona te nkolo ozomona bikisa bango mpe limbisa papa limbisa mpe mabe papa pamba te mabe mpe ekoti mingi na mokili mpe na bana bato yango mpe mpasi ye ya lolenge nyonso nkolo na ngai totiki mpe moko ya mowumbu na oyebi ye na nkombo nkolo wana otobima na maboko ya munganga nkolo alekaki na mbeli wana osopesi kimia infirmiere azoleka na ndako mpona papa na kokokisa du jour au jour oyo ezali batonga nkolo pesa ye makasi lobi tongo etana azonga na elanga na yo asala misala na yo nkolo batela ye epai afani na ndako aza na convalescence papa yo omona ye totiki mpe baoyo bazolela na ngonga oyo nkolo oyo oyebi moko mpe ya mowumbulo mama Julie papa ya solo wana tobungisa mwana papa programme nyonso bazosala mpo nzoto ezonga na mabele na ngola papa yo nde eleka liboso bapapie oyo ezozanga nkolo oyo okokisa mpo te papa nzoto ezonga epai eutaki na mabele nkolo na ngai papa totiki mpe mama moseka na ngonga oyo tala mpe lisusu azwi lisusu sango papa kaka kimia nzambe yo lobi liwa te kokabola biso na yo liwa te nzambe ekokwesa kondima na biso kasi liwa papa ezali oyo osala ute ebandeli ya mokili na ntina kozanga kotosa papa tika te molimo ya mwana na biso na ngongo epai ezali bazosala programe epema na kimia pesa mpe mama moseka makasi nkolo na ngai na bepreve nyonso oyo papa atelema kaka na kondima papa tobeleli yo totiki mpe lingomba na biso na maboko na yo papa longola maladi oyo etelemi nkolo oyo papa ezolinga toujours perturbe nkolo na ngai yo nde nzambe yaka orestaure papa oyo oloba bilembo oyo osala kati na yo esika nkolo oyo koma ese ekomama oyo oloba ese ekomama tika te papa obikisa babeli nyonso na ngonga oyo biso nyonso toye kati na esika oyo papa ya solo moko na moko aza na esika ezotungisa mosuni ya nzoto na ye papa kasi tobeleli yo yaka papa opesa tonga kiso emonanaka te na miso na bato yo yaka papa osala kineno ya molimo mosantu nkolo yo yaka papa otala tension ya molimo otia thermometre no ya molimo papa opesa baantibiotike ya molimo baperfusion ya molimo batransfusion ya molimo nkolo kati na bana na yo papa ndenge toyaki tozonga te wana toyaki kao tozonga oke yo kopesa biso lisusu nguya ya molimo mosantu nkolo wana tokomi na ngongo papa ya kokontinue programme na biso papa ngonga ya liloba totiki yango na maboko na yo liloba ezali yo nzambe mpo te yo ozali liloba nyonso ezali yo mpomba te osalaki nyonso na liloba liloba tokoyoka na mokolo ya lelo papa ezala oyo ekofortifie motema na biso oyo ekoporte 1+4 na bomoi na biso papa motei ezala ye kasi maloba ezala ya yo nzambe totiki continuité ya kiti na biso papa ya journal lelo le 13 août na maboko na yo papa yo ozala kaka nzambe na ngongo tolaloba koloba nini baoyo nyonso papa baye na pasi bazwa kimia baoyo baye na mituna bazwa eyano baoyo baye na koluka bamona nkembo na yo papa nini nakosenga soki nasengi mabe nzambe elimbisa oyo ezangi yo ozala mokokisi mpo te ozali mokokisi na nyonso nakomba tata mwana mpe mosuni molio mosantu amen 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 tolingi kokabela nzambe na biso Elina babaneka ebaneka inu silumya silulungi sabyo Elina babaneka ebaneka inu Elina babaneka ebaneka inu silumya silulungi sabyo Hallelujah hallelujah mato Hallelujah mato oh hallelujah Hallelujah, Madondo. Hallelujah, Madondo. Etu di pula, biki.
Hey,
tulenda vana seno muzola pwenyei watuzola muna mpasie tata tambula matondo meto mikailu mieto pe muzizunguzinga lunda vavanza unda nzambi fila beto mazulu ematilwakisa venange tukala penya kwele tata tambula matondo meto mikailu mieto pe muzizoguzi walunda vavanza ngunda nzambi fila beto mumazulu ewatulwakisa venange tukala pema kwelevu. Nasengi nakomba tata mwana pe tata molimo santo. Tata nzambe kolo Yesu Masia papa molimo santo yambo na yebi lisusu kozongisa matondi pamba te bolingo na yo talisi biso na mokolo ya lelo moko te akoyeba kokokanisa ngo liboso na yo soki yo nzambe te. Tata ya solo lelo ezali sambo mokolo oyo tate epesameli obele mpona kokumisa yo utongonga ya mitano tata bikuke na yo efongwamaki kaka mpona kozongisa matondi epai na yo. Tata ya solo utotongo tala bana bayebi na kokumisa yo na loyembo pe na nzenze kasi nzambe yolobi ete esenge toya na ndako na yo maboko pamba te. Tata bayike pe ya solo bakanisi yo na mokolo ya lelo bayebi lisusu kosembola loboko kati na sani na yo. Tata yeba kopambola lisusu maboko oyo eyebi na kotiama kati na sani na yo. Nzambe yo yebi epai misolo yango euti basusu kaka na komilukela ya mokili basusu pe na nzela ya mosala bayike pe ya solo bazangi misala kasi na moke oyo moto na mokili apesaki ayebi na kokanisela yo nzambe. Tata solo pambola bana na yo na nzela ya mosala na nzela ya mombongo oyeba lisusu na kofulukisa pote lobi bayeba lisusu kopesa yo koleka o bapesi yo na mokolo ya lelo. Tata bayike pe bayebi na kopesa te pamba te bazangi kasi nzambe oyebi metema na bango kaka yo nzambe leka na kopambola kasi bayike pe nzambe basemboli loboko te pamba te bamiyimi balobi ete bapesa pote moto na mokili ayeba na kolia. Tata limbisa tozali obele bana oyo totondisami na makanisi ya lolenge na lolenge. Tata ya solo mabonza oyo nzambe oyebi misolo oyo euti bipai na bipai kaka yo nzambe yeba na kopetola yeba na kopambola ezala solo libonza oyo abela yebaki na kobonzela yo. Tata nini ekolobanga lisusu na mokolo ya lelo oyokaki baumbu na yo uto ebandeli bayebaki kaka na kosenga bolimbisi bayebaki pe na kosenga kaka kimia kati na mokili pamba te kozanga kimia nyonso kopesa melobele na pamba bayebaki pe kosenga libondeli ya babeli. Tata tika ete na oyo esengi ngai mpo na mabonza ezala se libondeli moko oyo nzambe yokoya okoyeba lisusu na kopesa biso eyano. Tata tokomi na ngonga ya motuya oyo lobi moto akobika kaka na kuanga te kasi na liloba na yo nzambe na yango na ekotika moumbu na yo oyo abongami na mokolo ya lelo mpona koleisa bana bato na maboko na yo. Tata monoko ezali ya ye kasi yo nzambe tondisa elisusu na mayela molimo santo tondisa elisusu na nguya molimo santo. Tata ya solo boma nyonso ya bomoto tika ete liloba oyo ekobima na mokolo ya lelo ezala solo bilei oyo ekoyeba kotondisa nzoto na biso na molimo ezala solo bilei oyo ekobota solo mbuma ya mokama na mokama kati na bomoi na biso ngonga yango mpe tata tala moyini akoyaka na distraction pote bana bato bayeba na kolala pongi kopalanganisa makanisi
kasi tata na ngonga oyo yaka kati na oyo esika longola oyo nyonso ezali molimo na distraction longola oyo nyonso kopesaka esengo te liboso na yo pamba te nzambe obe na liloba oyo tokoyoka yango nde koyeba kopesa lipamboli kati na mabota na biso zwa na yo lisusu lokumu pamba te bonge epa na yo na moto na mokili te kasi limbisa tokopesaka lokumu na baya mokili mpo na bakombo minene oyo topesi bango tata na konokisa lokola mvula te oyo ezenga kosenga na ngonga oyo tata oyebi motema na nga zala mokokisi lelo lobi pe libela na libela nasengi bongo na kombo misato ya bule tata mwana pe tata molimo santo amen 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 tutoni motuya oyo toli koyoka liloba ya nzambe ezali bilei na bomoi liloba ezali nzambe nzambe azali liloba yango tokotelisa mobungu ya nzambe papa Adam ateya biso liloba ya nzambe oyo abongisi na mokolo ya lelo amen. Tata nzambe yoka biso mawa si tomoni ye tokoka komona mboka ya bule tata nzambe yoka biso mawa tata tolonga pasi na papa si tomoni ye tokoka komona mboka ya bule mboka ya banjelu biso mpe tozwimbela yo na kiti ya bokonzi biso mpe tozanzola yo tata tata nzambe yoka biso mawa tata tolonga basi na bapasi tomoni ye tokoka komona mboka ya bule tata nzambe yoka biso mawa tata tolonga basi na bapasi tomoni ye tokoka komona mboka ya bule. Amen, amen. On acclame le Seigneur, on acclame, on acclame, on acclame, on acclame. Amen, amen. Ningala, ningala, sikozali, ningala, ningala, iloba koki, ningala, iloba. Amen. La parole, c'est la vie. Amen. Tout à moyo, c'est la vie. Peut-être que les gens ne comprennent pas. Moyo, moyo, c'est la vie. Amen. Là où nous sommes, c'est l'endroit de la vie. Amen. Et cette révélation de la parole qui a été prophétisée à l'époque, c'était encore Blaménil. Papa, maman. Voilà. De là pour venir à lieu saint, c'était vraiment prophétique. Moyo, la vie. Amen. Là où il y a l'eau à côté, il y a la vie. Et si on voit bien ici pour arriver à lieu saint, il y a de l'eau, il y a des cours d'eau ici. Amen. C'est symbolique. Donc tout le moyo, c'est la continuité. Amen. Donc notre thème de cet après-midi, garde ta lampe allumée. Garde ta lampe allumée. Garde ta lampe allumée. Voilà, titre la Bible, voilà, garde ta lampe. Toi, moyo, garde ta lampe allumée. Sans plus tarder, dans Matthieu chapitre 25, dans une des premiers au 13e verset, il est écrit. Alors le royaume des cieux sera semblable à 10 vierges qui, ayant pris leur lampe, allèrent à la rencontre de l'époux. 5 d'entre elles étaient folles et 5 sages. Les folles, en prenant leur lampe, ne prirent point d'huile avec elles, mais les sages prirent avec leur lampe de l'huile dans des vases. Comme l'époux tardait toute s'assoupir et s'endormir, au milieu de la nuit, on cria « Voici l'époux !» Allez à sa rencontre. Alors toutes ces vierges se réveillèrent et préparèrent leurs lampes. Les folles dirent aux sages, « Donnez-nous de votre huile, car nos lampes s'éteignent. » Les sages répondirent, « Non, il n'y en aurait pas assez pour nous et pour vous. Allez plutôt chez ceux qui en vendent et achetez-en pour vous. » Pendant qu'elle allait en acheter, le pou arriva. Celles qui étaient prêtes entrèrent
avec lui dans la salle de noces et la porte fut fermée. Plus tard, les autres vierges vinrent et dirent, Seigneur, Seigneur, ouvre-nous. Mais il répondit, je vous le dis en vérité, je ne vous connais pas. Veillez donc, puisque vous ne savez ni le jour, ni l'heure à laquelle le Fils de l'homme viendra. Amen. Amen. Voilà, donc quand on dit garde ta lampe allumée, le message est vraiment christocentrique. Et ça, quand il y a hier sous message, à l'obi na biso yemo sous la matière, sur la matière 5, à l'obi, mouinde abachaka ngona sete, mouinde abachaka ngoli kolo a mesa. Amen. Et la lampe, on le met au-dessus pour que ça puisse luire. Et puis ça mouine, et puis ça malame. Et par ricochet, il dit aussi les sels. Le sel, et puis ça va au voilà, donc nous sommes les sels du monde et nous sommes la lumière du monde. Amen. Et c'est là, ce message, nous connaissons ça vraiment beaucoup. On lit ces passages des vierges folles et les vierges sales. Mais moi, j'aimerais bien commencer par la lumière. Tu sais qu'on a vraiment ébandé la lumière. C'est quoi la lumière? La lumière, c'est l'effet de la luminosité. Donc les reflets qui donnent la luminosité. Moulile que cause là, ce qui mouindeye, makambogomi bien. Et tout se passe par la lumière. Et quand on nous dit garde ta lampe allumée, c'est-à-dire nous devons être prêts à tout moment. À chaque instant, tout un chrétien, tout un chacun d'entre nous, vraiment si nous voulons la continuité de tout amour, il faudrait que nous gardions notre lampe allumée. Par lampe, je sous-entends la parole de Dieu. Par lampe, je sous-entends la pratique de la parole de Dieu. Par lampe, je sous-entends, oh papa, Kimbang appelle ça biso, bolingo mibe komisala. Bolingo mibe komisala. Tout ça, ça fait partie de la lumière, c'est ça. Pour que cette lumière soit vraiment pérennisée dans nos vies, pour que cette lumière puisse être intégrée à tout amoyo, il faudrait que la pratique de la parole puisse être vraiment notre seconde nature, mais pas une corvée. Amen, hein? Et ça va dire que ça non, malamu fait comme une seconde nature. Certes, c'est difficile. Dans d'autres le corps c'est dur, mais s'il y a la volonté, on peut y arriver. Parce que les vierges là, sages, elles ont préparé leurs lampes, elles étaient là. Lui, il était toujours là, permanente, pour la bénédiction. Et si on ouvre un peu la parenthèse, l'huile, dans l'ancienne alliance, l'huile a toujours été le symbolisme d'une guérison. Et là, je parle de l'huile d'olive. Et même s'il y avait une plaie, on mettait de l'huile d'olive et la plaie se guérissait. Ça s'est cicatrisé. L'huile a toujours été, même quand on prend les rois Saoul, pour l'onction, il y avait la corne, et pour l'onction d'huile, pour l'ordination, il y avait aussi cette huile. L'onction d'huile, ça remonte depuis le temps. Et de nos jours, nous voyons aussi, comme dans Hébreu, quand on nous dit, si quelqu'un est malade, on appelle les anciens de l'église, on prie pour lui, il y a l'onction d'huile. L'huile, c'est ça. Et l'huile, aujourd'hui, c'est la parole. L'huile, aujourd'hui, c'est ce que nous voulons dans notre vie, chaque jour, chemin faisant, en faisant des efforts, de garder, de conserver cette huile. Et nous avons vu, au début, là, le psaume 15 nous a dit aussi, heureux celui qui est à côté des gens qui sont dans de bonnes intentions. Nous avons lu aussi nos 10 commandements dans Exode 20. Et le psaume 15 nous a aussi fortifié au début de ces cultes. Cela corrobore avec la lumière du Christ. Si le respect des décalogues, c'est-à-dire les 10 commandements, n'est pas notre besogne, nous pourrons crier nuit et jour, il n'y aura pas un changement. Et nous voulons le changement, nous croyons à ces changements. Quand Kolo descend, quand Kolo part, Mouli Mosuke Lobby et Kosakate. Amen, hein? C'est nous les humains qui prophétisons en partie, mais Dieu parle 100%. Et c'est à nous d'intérioriser ces messages, c'est à nous de luire, vraiment de faire luire cette lumière, qui est la parole de Dieu, qui est la parole du Christ, qui est la parole que Fumukimba nous a laissée, cette lumière-là. Le Saint-Esprit. Amen, hein? Que chacun de nous puisse avoir ces soucis-là, que ça devienne son souci, dans sa maison, dans sa vie, dans son travail, partout où tu es, que la lumière soit là. Que la lumière luise. Que la lumière soit et la lumière fut. On a vu ça dans Genèse, au commencement, quand Dieu parla de tout cela. Et ces messages, il ne faudrait pas que nous nous retrouvons au moment où le pouls vient. Non, on n'a pas le temps. Non, c'est tous les jours.
Et 1 Thessaloniciens 5,17 nous dit, priez sans cesse. À chaque instant. Et nous ici à tout le monde, on le sait, toutes les 3 heures. Nkolo, il insiste sur ça. À chaque fois, on nous dit. Ça, c'est pas que quand on entre en retraite, oui, ça c'est notre directive, à chaque fois on le fait. Mais ça devient, pour le monde, comme normal. Toutes les 3 heures. Que ce soit au travail, dès que, à moins que je sois endormi. Mais si j'ai ma conscience, je suis vraiment comme. Je peux dire 2-3 mon Seigneur, je te rends grâce, je te dis merci, nous avons la commission ensemble de Dieu. Tu peux prier toutes les 3 heures, nous avons bien calculé. Et c'est là, c'est vérifié dans la Bible. À toutes les 3 heures, Jésus-Christ priait. À Gethsémani, par exemple, à 9 heures. Et quand ils sont partis au moment de Sinaï, pareil aussi au moment de la transfiguration, 9 heures, 3 heures, 6 heures, toutes les 3 heures. Et si nous entrons ça dans notre quotidien, nous verrons que la lumière sera tout le temps avec nous. C'est-à-dire que vous serez en permanence contact avec Dieu. Nzamba otika biso te tozalaka na Nzambe na kata tout amour parce que tozaka na mabondeli. Un samedi sur 2 on vient ici, on prie, c'est bien, mais que ça soit tous les jours. C'est-à-dire na bomo ina biso dans notre vie, tous les jours la prière soit notre partage. La prière soit vraiment notre repas quotidien. Et c'est là nous verrons même dans la purification. On verra à l'époque comme on a fait à Naman, il y a ce qu'on appelle la Sambo, qui respecte les normes et tout. Mais cette lumière sera toujours allumée. Pareil aussi ici à Touamoyo, physiquement nous voyons la bougie allumée, c'est le symbolisme de la lumière. Et faisons ça partie aussi dans nos maisons. À chaque fois nous vivons que cette lumière soit notre partage. Et nous verrons à la fin comme on dit, veillez donc puisque vous ne savez ni les jours ni l'heure à laquelle le Fils de l'homme viendra. Et c'est pareil à Touamoyo. Les gens qui ont commencé, ils savaient comment la salle était remplie, il manquait même de la place. Et pour l'instant, il y a ce qui est là. Mais il y en aura encore, comme l'Esprit dit. L'Esprit ne ment jamais. Et mais ces gens qui viendront trouveront comment? La lampe allumée ou la lampe est éteinte? Que chacun puisse allumer sa lampe tous les jours, à chaque instant, en faisant des efforts. Parce qu'il y a des efforts. Il y a la part de Dieu et la part des hommes. Nous devons faire notre part aussi. Après, Dieu fera sa part. C'est comme dans la lecture de la parole de Dieu, nous lisons, le Saint-Esprit nous aide pour l'accomplir. Parce que ce n'est pas question de lire ou de parler, mais il faut pratiquer. Et le Saint-Esprit nous aide à pratiquer la parole de Dieu. Et la parole de Dieu, quand elle est mise en pratique, ça va de soi. Et comme le normal, c'est comme si tu bois de l'eau. La mise en pratique de la parole de Dieu. Ça doit être le souci de chaque chrétien. À tout moment, nous devons avoir ces soucis-là pour la continuité de l'œuvre de Dieu que Papa Simon Kimba a relégué à Papa Mizoua. Et Papa Mizoua a laissé aux pas mal d'autres les témoins qui sont là, certains qui sont partis, mais l'esprit reste. Amen. L'église, c'est comme ça, l'église de Dieu. Le pasteur passe, l'église reste. L'esprit de Dieu est toujours là. Donc cet endroit a été béni. Cet endroit, c'est un hôpital pour la guérison, pour pas mal de choses. Et cet endroit va continuer. Et pour pérenniser ça, le Saint-Esprit a besoin de nous. Toi et moi, chacun de nous doit mettre la pierre à la construction de Touamoyo. Amen. La lumière, c'est quelque chose qui appelle à quelqu'un d'aller plus loin. Mais il faut faire très attention avec la lumière. Parce que depuis le commencement, celui qu'on appelle le serpent ancien, il se prétend aussi avoir la lumière. Amen. Hein? Faisons très attention. Quand on parle de la lumière, je prends un exemple dans la forêt. Vous êtes perdu, il fait noir dans la forêt. Mais plus vous voyez là-bas, 2 lumières sous-jacentes qui sont là, qui sont fixées vers vous. Vous aurez dit peut-être, oui, c'est là, il faut aller, parce que là-bas, il fait sombre, il faut aller là-bas. Mais à force que vous approchez, vous arrivez, vous voyez devant qui? Devant le loup. Le loup aussi, la nuit, il a cette lumière-là. Amen, hein? Faisons très attention. Donc la lumière, on peut être piégé par notre façon de voir les choses, par notre façon de dire des choses, de prévoir des choses. Faisons très attention, écoutons Dieu pour bien écouter cette lumière. Parce que les serpents anciens, lui qui a refusé tout
tout le bonheur, toute la gloire qu'il avait auprès du Père. Et il s'est dit aussi, il est le prince de ce monde. Faisons très attention à cette lumière. Et nous connaissons beaucoup les sectes. Ils donnent la lumière. Faisons très attention. Et nous, la lumière dont je parle ici, la lumière de Jésus-Christ de Nazareth, la lumière du Saint-Esprit, la lumière qui change les choses. La lumière, si nous vivons à cette lumière, nous n'aurons même pas à le dire. Ce sont nos entourages, notre entourage qui dira que oui, la lumière, vraiment celui-là, Andimela. Andimela, Bongwana. Et c'est ça le témoignage. Ce n'est pas en se forçant. Ce n'est pas parce que je suis devant vous à parler de la part du Seigneur. Non, ce n'est pas ça. C'est la pratique. C'est les œuvres. Et cela revient aussi à Galates 5, 22 par rapport aux fruits de l'esprit. Il y a aussi la paix. Il y a aussi cette lumière là-bas. Il y a la maîtrise des choses. Il y a pas mal de choses par rapport à ces fruits. Cette lumière, si nous la voulons à tout amour, commençons par nous-mêmes. Intériorisons cette lumière en nous. Que chacun mette la lumière dans sa vie. Que chacun mette la lumière qui est Christ dans sa vie. Certains diront peut-être, oui, j'ai déjà réussi comme Seigneur et Sauveur. Oui, mais il est où? Il est où dans notre vie? Il est en dehors, puis il est dans nous. Amen. Parce que prier dans le Saint-Esprit, ce n'est pas prier comme tout le monde. C'est pas, je ne fais pas diversion de confession religieuse, mais le fait de prier dans Pévian Longo, c'est une grâce. Pévian Longo, le Saint-Esprit, mon livre, mon centre. Aujourd'hui, les gens ont du mal à comprendre cette réalité. Surtout nous qui sommes venus ici en Occident. Ah, semble un Pévian Longo. Il te regarde la façon dont il ne comprend pas. Mais quand il t'approche après, il écoute la parole, il dit finalement, oh, mais il est vraiment comme nous aussi. Mais nous devons être plus encore. On n'est pas pareil que les autres. Nous devons être mis à part. Nous devons Amen. Hein? Mais oui, tout le monde devons faire cette différence. Nous devons faire ces efforts-là. Comme ça, là. Différent. C'est-à-dire, il faut battre le oui, en tout cas, il y a un changement. Et c'est là qui fera que cette lumière va rester à côté de nous, va rester parmi nous, et ça va attirer du monde. Le monde, la foule viendra. Si la lumière est vraiment dans nous, on donne que ce qu'on a. Si on n'a pas la lumière, on ne pourra pas donner cette lumière. Et la lumière, là, c'est Jésus-Christ de Nazareth. La parole qui est là. On peut faire les missales là, c'est bien, c'est le Saint-Esprit qui a inspiré. Mais mettons cette parole dans notre vie, c'est-à-dire l'effort de fuir les péchés, l'effort d'abandonner. Tu fais déjà ta part, je vais quitter ça. Et le Saint-Esprit viendra pour accomplir. Et à travers la parole, chemin faisant, chaque jour, on fait des efforts, petit à petit, et la lumière va rester parmi nous. Et la lumière demeurera à cet endroit. Quand tu es dans cet endroit, il y aura la paix, il y aura la lumière, il y aura la joie, il y aura tout. Il manquera de rien dans cet endroit. Parce que la lumière, c'est Jésus-Christ. La lumière, c'est la parole. La lumière, c'est Dieu lui-même. Dieu n'a pas la lumière, mais Dieu est la lumière. Je suis la lumière du monde. Amen. Amen. Voilà pourquoi je dis que le Seigneur nous bénisse nous tous. Que cette lumière, cette parole puisse être ancrée dans notre vie et que lui-même qui inspire ses serviteurs et servantes pour faire la volonté de Dieu puisse continuer son œuvre en toi, Moyo, et que chacun conserve sa lumière. Amen. To beteliye sumaboko. Nzambe apambola liloba na ye. Amen. To beteliye liloba Nzambe maboko. Baseka zomi biso ya ronde to yebe slogan ya biso bala molimo surtout biso bala to ya moto wit papa miso baseka zomi les dix vierges to yebi histoire ndeka papa te biso alobi mwinda topelisaka mwinda mwana molimo mwinda nezalaka mabondeli mwana molimo mwinda na ye ezalaka kimia pote azela mobala libala mokola koya akuta ye akobongama. Amen. Amen. Merci papa Nzambe apambola yo. Telemi babondela na Matthieu 6, 9 à 13. Ata na biso oyo azali na likolo kombo na yo ezala mosantu tika bokonzi na yo eya tika mokano na yo esalama na nse pela moko na likolo pesa biso lelo bilei na biso na mokolo
limbisa biso niongo na biso pela moko biso tokolimbisa bango na niongo na biso pe kendisa biso na komekama te kasi bikisa biso na mabe. Amen, hein? Ngoto ya bana bapaya na biso toza biso nyonso bana ndako me tomoni papa na biso aye kotala biso lelo. Papa kokotelema toyamba topesa yo mbote ya bana Nzambe. Amen, hein? Papa na biso toyambi na kombo ya tata mwana te mosuni molio mosantu apambola biso tokende pelisa minda na biso ndenge batei biso lelo totelemi. Papa kangela biso libondeli atikela biso semaine tokobanda mpe mwa duto oyo na maboko ya Nzambe. Amen. totelemi tozosala tondi na oyo nyonso okola asali biso mokoma lelo. Tata Nzambi semi abio ngeye wasema bimonekene tata kiwalembana muna kutukitolo tata Nzambi tata semi biabio ngeye wasema bimonekele tata kiwalembana muna kutukitula ya fugama ya sambila na teyelumbu kiambaninu ya fugama ya sambila na teyelumbu kiambaninu tata Nzambi tata semi biabio ngeye wasema bimonekele tata kiwalembana muna kutukitula. Tosengi okombo misato ya bule oyo ya tata pe ya mwana pe tata Molimo Santo. Tata Nzambe kosmasia tata Molimo Santo matondi tokozongisaka ntango nyonso na ntongo ekolamaka biso pe wana tokozongaka na bandako ntango mosusu tata ya solo toyebi te ndenge mokolo ekosukela kasi yo Nzambe ozalaki na biso kati na ndako no ya bule lelo mokolo ya sabata toyebi ete okoyeba mpe kotambola na biso. Toyaki tata na basani oyo ya pamba tozongela yango na bilei ya molimo ete minda na biso epela beningo ba ete moto akopelisa mwinda ya moninga azali te kaka yo moko soki ezali bongo te nde baseka mitano wana baninga apesa mpe baninga mafuta na bango kasi babaki kokoka te mpo na biso nyonso beningo ba ete biso nyonso tozala mafuta na biso ndenge tobondaki na ntongo topamboli yo mpona liloba wana tata toyebi te tokende yango kati na mitema na biso mpe tokosalela tala lobi ezali poso asika ezali kobanda toyebi te tata esika oyo oyebi mikano nini yo ozobongisa ya solo na baye ozotinda tika etokokisa mwana bali baye misato pesi mayo basukoli ezala mayo kofungola baporte nyonso lobi baye kotatola ete ya solo tokutanaki na Nzambe mpe toyebi soki ozala lolenge moko te totiki kozonga na biso maboko na yo tata ndako mpe yo oyebi babezwi na yango koleka biso yo nde kokisa po ete Yesu Masiya olobaki na bayekoli ete tala bato bazali bofandisa bango bolesa bango oyebaki ete ebele ezalaki ya kokoka te kasi lokola ofandisaki bango oyebaki ete okokokisa kati na makambo esi biso mpe tozali ya kofanda tozozela kitunga wana ekotambola moko na moko kino tokolia tokotonda topamboli lisusu mpo na mokolo kitoko wana ete tobandaki na yo na molimo tozozonga mpe na molimo ndenge mpe kosukisa biso kino banzela tokotambola bamasi tokomata
yo ozalaka mokumi na nyonso bayebi bakozonga na mituka tambola na bango yo ezali nzambe osepelaka te moyina telema pembeni na bana na yo mpo yayebi ete bauti esika mosusu te boye ndako na yo keimia na yo ekopesamela wana mokolo ya poso okutani lisusu mpo na mabondeli toyebi ete nyonso oyo ozokoma na karne na yo ya molimo okokokisela biso yango nde tika likumu mpe kembe ezonga epai na yo mpe opambolama mpo leki na nyonso kobanda lelo lobi mpe biliko nyonso komisato aboyi tosenga ntango nyonso ya tata mpe ya mwana mpe ya tata molimo santo toyebi bongo amen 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 matondo nzambe apamboli biso topesa mpe mbote ya bolingo ya tata nzambe amen.